À notre sœur Nathalie Bumba, la nôtre. Bolingo eponaka pays te, eponaka ekolo te. L'amour, c'est l'amour. Très cher Congolais ya Brazzaville, boza na division makasi, pourquoi? Bolingo eponaka pays te. Daniel oyo bookotela aza mpe Brazzavilloise te. Biso ya bino kutu Bacongolais, Congolais bomoi nde bozalaka ye yamo bosolola mabe. Kiki aponi Nathalie, Kiki abali Nathalie Bumba. Bolingo eza contrat. Bokoza bovandaki, esimbi te, bokabwani. Hey! On respecte madame Daniel, mais mobali alingi susu te, mobali aboyi. Surtout mobali so aboyi, mobali moto asepela na mwasi nini obala, mwasi na ovanda na ye, emambo akisi te. Oui, loba, loba. Bokatanga fille d'idée. Nazoloba boye, Nathalie, normalement ndenge babalani wana na Kiki, fallait Kiki akende kopesa masanga wapi? Na mboka na ye oyo babotele kote Mbutolu. Eza batiki mboka na bango, ye Kiki atiki mboka ya mama na ye, ake mbala moko na Dubai kobwaka masanga. Masanga bazobwaka jus de fruit. Est ce que jus de fruit eza ya mindele ou bien eza ya banoir? Nga nayebi ke mabala nyonso babwakaka nsamba, babwakaka vin mpona bakoko bamela. Sikoyo bake kobwakela yango bagazon, bake kobwakela yango Simon. Simon ekomela nini? Zela, zela. Bana biso oyo babala na Londres babwaka nsamba. Babwakaka vin. Oui. Babwakaka. Simo eza 20, bodo simo eza 20. Babwakaka. Siko oyo babwaki kuna na Dubai eza nini? Babwaki jus de fruit. Mpo awa bamela masanga te, mais nayebi biso mpe, biso remise à dot na jour ya fête ezalaka jour moko te. Et puis biso mpe ezala jour moko te. Donc biso baparent bakoloba bopesaka nyonso wana, bopesi yango en espèce. Ya Nathalie bapesaki en espèce. Ah. Oui, mais fête koto oyo bato osala wana eya problème te. Oyo ezalaka important, parent azwa oyo asengi. Oui, ma chérie, je sors avec un homme de 50 et après, où est ton problème? C'est mon mari. Baparent. Quand il voit rien, où est le problème? Baparent bapesaki en espèce et puis Kiki atriplaki. Mon mari n'est pas dans le gouvernement, il n'est pas dans la famille Nguesso. Et chez eux là-bas aussi, il n'est pas dans la famille de le président ya Côte d'Ivoire abengaka ye nani? Soki azalaki na nani wana, baliaka ndimanga te. C'est comme ça. Nalobi na biso Nathalie, bof na biso Kiki atriplé. Donc changer discours, eh. Atriplé, apesi na 50 ngombe mpona kohonorer mwasi na ye. Selon yo, oui. Nene, oyokaki bien te, eza 170, apesaki 170. 170 ngombe. 170, il y a 170, c'est 170, c'est ça? Oui, 170. Na français, babelge baloba 170. Biso bana bino français moko te. Biso tobaka bino français moko te. Oui. Vous parlez le français de français. Non, mais j'ai Biso parler ya babelge, biso toba 170. J'ai rien dit de mal, hein. Okota na distraction ya Solange. J'ai rien dit de mal, j'ai juste. Nani na ngai? Distraction ya Solange. Mapi, tu te na Pas du tout, mama. Nga nayebisi Nene alobi 60, nga nayebisi te. Nene oyo. Nene, okota na distraction ya Solange, hein. Nzela si capable. Mapichu alinga porter Solange correction lokola Solange alobi mabe. Alors nalobi mabe. Correction parce que, eh, bino yoka nani, yoka nani, Nene ya. Non. Bino boza colonisé par le Non, français, non, on est ne colonisé pas par là-bas. le belge. Non, écoute d'abord, ma chérie. Eza n'apporter correction te. Tu vois, ça, Tu as fait ça live. Ozala luka moto na komatisa awa ya bien. Ça live, il y a faut ça, le 800 débat. personnes qui suivent. Maintenant, il y a Oui, des c'est-à-dire, Congolais sinon, qui c'est un sont débat là. bien. Non, Mais il y a moi je aussi suis des pas Congolais obligée de chez nous, parce que nous, on est là. 170. Non, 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 pas obligé. Nakoloba oyo français oyo balakisi nga na école. Eh, mes filles, capable, fais-leur comprendre que c'est pas pour corriger, c'est juste parce que j'ai dit 170, ça n'a rien à voir. Non, obi baloba 170, 170. Oui. Nayebi, mais Nene ya sawa na nene ya français. Tu veux parler? Il y a des Congolais de chez vous, il y a aussi des Congolais de chez nous. Mais je Papa comprends. Lionel. Mais Nénéa, Nénéa, Monsieur Lionel, vous êtes là ou pas? Tu sais, je Parce vais que te dire. vous avez Alors, je cette vais descendre, je cherche une bonne personne. Nénéa. On va faire bien le débat parce que là. Moi, en fait, j'arrête pas de dire que moi, je suis pas dans le débat. Moi, quand je suis pas dans On le fait débat pour où retourner. on diminue. Je vais chercher une bonne personne, en fait. Côté oyo okodiminuer kinoise, côté oyo okodiminuer congolaise te, nga naza na badébat wana te. Tu sais, Nene ya nga navanda un an na Bruxelles, donc nayebi très bien. Mais tu n'as pas fait la demande, monsieur Correction Jean-Claude. te. Nasali ye correction te, nalingaka en fait nalobaka ah oui, 170. Moi, si je suis là, parce que nasali ye correction te. À chaque fois, Pas mal de olobaka ke Congolaise ya Kinshasa bazalaka facile. Non, nous toza facile te. Biso tozala facile te, mpe tozalaka facile te. C'est pour cela nayeka kocorriger likambo wana, parce que maintes fois, mille et une fois, s'il y a un petit problème, langage wana Il y a un répétamaka. tout petit peu la facilité quand même. Ce côté-là, faut pas refuser, ma chérie. Non. Il y a un peu la Non, c'est pas la facilité. facilité, Oh là là. s'il vous plaît. Je rectifie ça, c'est pas la facilité. Quand même, hein. C'est pas la facilité. Eza lokola nde bana mindele barépondre baparent na bango, bazalaka baimpoli te, baza éduqué bongo. Baza éduqué que son Ah parent. non, c'est la politesse que tu racontes. Non, mais nalobi, chacun de nous baza na baculture na bango. Ya Pichu, ozozonga kaka Chacun de nous baza na baculture ozosala na débat, débat bango. ezokende molai te. Monsieur Jean-Claude, on vous donne la parole. Donne aussi, nous les hommes, non? Nous Oui, on avons vous un accorde. avis à émettre. Allez-y, parce que c'est vous qui parlez Monsieur d'écouter Jean-Claude, là-bas. apesa na opposition, aza wapi? De chez nous ou de chez vous? Aza ya biso, bango baza na bango droit na droiture te. Allô? Bali bakipa na bango te, nene ya. Aza na droiture, lelo mokolo akoma mokonzi. Allô? Oui, monsieur Claude. Allô? Oui, monsieur Jean-Claude, on vous écoute. Vous avez un problème de réseau, on est Allô? avec vous là. On vous reçoit. Monsieur Jean-Claude. Lynn, on t'écoute. Allô? Mais monsieur Jean-Claude, on vous écoute depuis que vous avez commencé. Allô, allô, je sais pas. Vous me recevez pas ou quoi? Monsieur Jean-Claude. Monsieur Jean-Claude, amata ne live moko, Nzambe akosala grâce, akoyi mokonzi, bokomona kaka na mwasi na biso tobala boye, normal kaka obala. Allô? Monsieur Jean-Claude, si tu essaies encore de me dire allô, bien tu descends, tu reviens. Parce que depuis que j'ai commencé, allô, allô, on vous écoute. Allô? Vous ne Oui, parlez papa, pas. merci beaucoup, hein. Bisous, ma chérie. Je vais au resto, là. Bisous, ma Merci. fille. Merci, Monsieur Nénéa. Jean-Claude, Merci, dis quoi? ma mère. Merci beaucoup. Bisous, madame Pichou. Bisous, bisous. Kitabo okende kokoma allô, allô kuna. Nalobi je suis capable. Hein? Omoni monsieur Jean-Claude, ntango oya aroba nos filles, nos femmes, mais mokolo yango akozwaka oyo ba connexion ekomi bien, wifi bien, biso nde obala. Depuis abali Biso koloba kaka. allô, allô, yango ngai nalobi awa bokola kozwa pouvoir, omona ye kaka na bino kuna. Yoka ye allô, allô. Ah. Hein? Bango yango mibali yango nde bango oyo. Azopesanga kutu kanda awa. Oui, allô ma chérie Lynn, on t'écoute. Lynn. Lynn B. Eh, donc pas afika parle aka bango na bango balingi basangela biso. Te Bakoka te. Nene ya, Nene nga aza nazopona wana. motu nyonso, eh. Nene ya français, nga lingala. Nene oloba français, nga lingala. Allô, ma chérie. Terol. Baza baproblème ya connexion, bato ya famille afi capable. Eh, bongo aza moto ya Allô? RDC. Ya Akuta bino. famille na bino, c'est capable. Allô? Osakana nanga te, nene ya. Me olingi oya kosakana nanga na kati ya live nanga na kokitisa bino e. Oyi mozoba boye. Toyeli belle famille na terrain, tokoti na Boye belle zoba. biso tozala miso makasi. Marel, on t'écoute. Marel. Eh, fama bafiki bango. capable, eh. Ala ya biso lisanga oloba, botala ya biso lisanga oloba, lisanga. Oui. Lisanga lobi. Nene ya. Nakokitisa yo osakana. Boke bacommentaire ya bozotapote te. Tozogagner. Oza moto ya buzoba, eh. Tozogagner. Papa lisanga, maloba mboka. Oui. Ya biso mibali baya baroi. Papa Lisanga, tozoyoka yo. Ah, basi wana. Ok. Bonjour, bonjour. Bonjour papa. Bon. Nalandi bino nde boloba. La première chose na ngai naloba eza nini? Eza ke il faut pas to oublier ke Congo Brazza na Congo ya ki démocratique toza bana ya tata moko. Tata na biso kombo na ye Fleuve. Ye mutu akaboli biso papa na biso Fleuve Congo tout court. Aza na mwasi ya liboso na Congo Kinshasa, mwasi ya mibale na Congo Brazza. Ou ainsi de suite. Mwasi ya liboso na Brazza, mwasi ya mibale na Kinshasa. Mama na biso komona Lingala. Lingala, bolobaka Lingala, tolobaka Lingala. Donc il faut pas bobosana eloko ata débat nyonso tokosala toza bana tata moko, toza bana ya tata moko. Papa wana nde moto aboti biso. Alors, na ngai nasunga moke selon moi na analyse selon situation oyo tozoloba babotolaki motu libala. En réalité, mobali ntango avandaka na mwasi na ye na kati ya ndako, mobali nyonso aboti na mwasi na ye baza na bana, mobali wana jamais un jour aimaginaka atika mwasi na ye na bana po akende kozwa mwasi mosusu. Donc il faut faire l'analyse na profondeur nango. Ça n'a rien à voir d'identité ya brazzavilloise ou ya congolaise ya RDC. C'est juste mobali nde moto azalaka na kati ya analyse ya koyeba est-ce que mwasi oyo naza na ye, ce que je vis avec lui, makambo nyonso nazomona na ye, est-ce que je saurais continuer ma vie avec ou pas? Siko biso mibali toza lokola basi, tozala lokola bino te. Ke naza deja na idéologie moko boye na bandi kofungola yo deja na kotika yo te. Tosalaka nini? Na comprendre déjà ke awa ndenge tozokende, mwasi au niveau tozokende ezosimba te. Esali nini? Ememi nga na banda kokende oluka libanda place oyo na bandi ko se retrouver. Na nzela oyo nake ko se retrouver, nakutani na mwana mwasi oyo na première impression. Libala nyonso na ebandeli ezalaka na risque, moto ayebaka moninga aza te, ezala mwasi ezala mobali. Libala nyonso ebandaka mpe kaka na aventure. Mutu oyo ayebaka kaka ke mutu na mwasi na kobala eza oyo eza mobali, ata basi baza 10, mobali ayebaki oyo nga na kobala yeyo, mwasi nga nalingi natya na ndako yeyo, mama bana na ngai ezala yeyo. Yango monaka basi mosusu bazalaka soki azosala témoignage na libala na bake le premier jour tango tokutanaka ayebisaka nga na kozala mama bana na ye. Alors mpo oloba ke mwasi oyo abotoli oyo libala, il faut tobanda toluka toyeba na kati ya ndako mwasi oyo babotoli libala, comportement na ye, conduite na ye eza ndenge nini. Nene asoulevaki eloko moko, c'est vrai, l'homme dans sa maison c'est un roi. Et mobali nyonso na kati ya royauté na ye alingaka jamais babotola ye eloko wana. Mobali okoki koloba no n'importe quoi, okoki kosala no likambo nyonso okoki kosala na kati ya ndako, mais soki mobali akomi omona, okomi otouche na identité na ye ya kimobali, okomi kokende kocreuser na amour propre na ye, mobali asalaka nini? Akotisaka détachement. Omona vraiment ke soki bobanda osala amour 5 fois na semaine, 3 fois na semaine, omona ekomi okoma une fois, deux fois. Et puis baenvie oyo ezalaki ya batirance ya ebandeli, namoni mwasi nanga bisou, ça va chérie, comment tu vas, omona ebandi kodiminue sans même nake deja komona libanda. Sikoyo mobala malamu mpe ya sage aosala nini? Aobanda korecadre mwasi, azozongisa mwasi, ah chérie, nga comportement oyo naosepela nango te, changer comportement na yo. Deuxième fois mobali azotalisa mwasi wana mobali ya malamu. Mais mobali mosusu amoni mwasi azo se comporter bien te, mwasi aza komanke barespect moko boye oyo babenga barespect moko boye moral, bato baza te, mais façon ozolobela nga ezorendre nga ridicule etant que mobali. Or dans la vie il y a toujours une façon de parler à un homme. Il faut pas kolinga koyokisa mwana mobali soni moralement. Oza obligé kofingela miso ya bato te, mais le fait kaka discussion na yo na ye, maloba ozobima, ozobimisa ezokende koblesse amour propre na ye. Mama, ata ozotanga soyi, ata ozotanga mafuta, ata ozotanga miel, mobali wana mutu na ye ekolongola nyonso oyo ezalaki de ton côté. Alors lelo oyo to mwasi, mobali atiki mwasi na ye na ndako, aki ozwa mwasi ya libanda, il faut se poser des questions. Il faut se poser des questions. Pourquoi? Parce que d'abord botia une identité ya un parent. Parent moko te akolinga kotika bana na ye po jo mosusu aya kobokola bango. Jamais. Parce que en sachant que soki natiki mwasi oyo akozwa mobali, mobali akozwa, est ce que akolinga bana na nga ou pas? Ah, tovanda kaka tobongisa, parce que nalingi bana na nga bakola na nga moko papa na bango na éducation. Mais il y a des hommes sensés, il y a aussi des hommes insensés, il faut pas l'oublier, parce que mobali nyonso tout te areflechisaka. Mwasi, rôle ne na kati ya libala ezalaka nini? Ezali koencadre mobali, kopesa mobali baorientation, kotalisa mobali place mabe, parce que liso ya mwasi eza liso ya mobali te. Mwasi amonaka toujours mabe avant mobali amona mabe. Par exemple, nafungoli parenthèse, mwasi akomona mobali amemi camarade mo na ndako, une fois, deux fois. Mwasi oyo amonaka awesa mobali: "Chéri, nga camarade no naosepela ne te." Biso mobali tozalaka ni: "Ah te, yo longwa kuna, yo longwa kuna, yo kaka bongo." Nzoka nde mwasi ntango amoni yango, mpo Nzambe atia eloko wana kati na mwasi, okomona mikolo ekoleka, tozongaka: "Ah chéri, makambo olobaki, ozali na raison, hein? En tout cas, masa wana aza esprit mabe." Donc mwasi amonaka. Mwasi, rôle ne ezali, c'est de protéger son mari na baonde nyonso négatif oyo ezoya pembeni. Mais soki yo mwasi na kati ya ndako, toswani, ozwi telefone: "Allo, fille capable, makambo José asali." José lokuta, José lokuta, nayebisi yo lokuta. Mobali amoniki: "Ah, mais mwasi oyo likambo nyonso aexposa yango libanda, mwasi oyo likambo nyonso aexposa yango libanda." Moko mosusu okuti José na message ya Neneya, yo wana kaka ozwi telefone: "Allo, fille capable, Neneya nakangi ye na bamessage, natuni ye, awangani, awangani." Mobali moko lokuta. Mokolo mosusu okuti mobali na yo na message ya Nene encore. Mobali abi: "Bon, lokola awanganaka, tika na bane vérité. Oui, Nene ya nayebi ye, tosololaka, aza fille moko aza bien, mais aza ne mwasi na nga te." Kaka yo so ozwi telefone: "Allo, fille capable, il faut mona mobali mobimba, natuni, aboyi ko olia wangana." Ata nde baninga bawanganaka, bandimi, andimi. Donc mwasi, au fait, ayebaka te eloko nini azolinga. O mwasi ya mayele asalaka nini? So likambo eza na kati ya ndako na ye, vanda na mobali na yo. Balobaka yango bien, na kati ya couple balalaka na kanda te. Na kati ya couple, soki boza na problème, traitaka yango kaka na mobali na yo, bosisaka likambo na bino bino moko. Soki bobandi kobenga bato baya kosambisaka bino, bobandi koexpose couple na bino. Et surtout si le problème d'un couple ebandi kokende kobima na bafamille. Parole, hein, pardon. Voilà, bref. Allez-y, allez-y, allez-y. Merci beaucoup. Bonjour. Bonjour, monsieur Lionel. Monsieur Jean-Claude. Monsieur Jean-Claude, pardon, désolé. Je suis en train de chercher. Ouais. Ouais. Nalingi na émettre mwa analyse moko na débat na bino. Bandi kolanda yango banda kala, ndenge Nene azokoanime na yo mpe kozokoanime. Au moins, l'amour n'a pas de l'amour n'a pas de frontières. Oh, basi ya Congo Braza, mibali ya Congo Braza balingaka kaka basi bafemme kinoise. Non, non, il y a aussi des Kinois, il y a aussi des Kinois oyo babala Babrazavilloise, oyo ngai nayebi, baza mpe bacadre, mwasi naza Brazavilloise. Donc pour moi, to conclure que l'amour n'a pas de frontières. Esika Nzambe akotinda yo, nde tobotama boye, mutu na mutu aza na esika ya mwasi na kozala, mutu aza na esika mobali na kozala. Mais moi, mon petit frère à moi, celui qui vient derrière moi, sa femme est française, mais lui, il est congolais d'ici, il est kinois, c'est-à-dire zaïrois, comme vous avez l'habitude de parler. Il est zaïrois, mais sa femme est française, hein? Bayaka mpe congé na Kinshasa. Ça dit, to conclure que l'amour n'a pas de frontières. Pardon, papa. Papa, likambo matelaki nde oyo. Oui, par moni ke badébat na bino eza sans objet. Ya esengo nde. Namoni makambo olobi ya esengo te. Ya esengo oyo olobi epesi bato envie eza te. Na comprendre te. Ma soeur, mon frère, il est congolais. Kasi Nene azangi na raison, soki azwi mbongo akozala rapport. Ce que tu as dit là, où est le rapport? Est-ce qu'on en a besoin? On croyait que tu allais venir débattre, c'est comme notre Merci Nénéa. Merci Nénéa. Merci Nénéa. Elakisi ke moko. Écris en bas, s'il te plaît. Arrête de nous rendre mal à la tête. J'ai pas de Doliprane en ce net moment de prendre pour une personne comme toi. Je suis désolée. Alakisi na tendance ke mère. Mais arrête, tu peux parler. Moi, j'ai pas de Doliprane, monsieur. Tu écris en bas tout ce que tu as envie de dire. Allô, bonjour. Un homme ne parle pas comme toi. Je suis désolée, hein. C'est vous là. Oui, ma chérie, vas-y, on t'écoute. Bonjour, Frikapa. Bonjour. Bon, moi, je suis une fille de pointe noire. Nayebi lingala bien te. Je veux m'exprimer du peu que je pourrais. Hein. Oui, voici ma chérie, même en français, on t'écoute. C'est bon. Donc, aujourd'hui, là, quand j'ai suivi Ma le chérie, nani boko permettre nga boloba nani fille capable eloko na oloba eh. Oyebi ba fille ya Congo na bino eloko bosala erreur. So biso tomati na panel na bino bayaka awa lokola biso toyebi ata français ata mokie te. Ah, Soki olanda oza bango oui, nani? te yoka te ezela te fille capable c'est ndenge Bazolanda bango. Soki oza na posa koloba loba na oyo meme na langue no oyo yo omoni ke ozala bien. Koloba ngo te ke nga na oloba na nga na français nayebi lingala bien te. Biso nyonso ata toyebi yango koloba ya makasi te mais toyokaka. Bango soki ba matcha erreur na bango ezala kaka te nga na nina koloba na nga français nayebi lingala bien te ma chérie toyebi français na ndenge na biso toyebi français vas-y toko répondre nene azali nga côté lingala pe nazali côté français nazo se débrouiller. Oh. Vas-y, ma chérie. Nga nalobi na koloba kaka français te. Eh, loba na yo, maman. Eh, Aujourd'hui, là, j'ai suivi le live. Il y a nos sœurs de la RDC qui disent que aujourd'hui, là, les hommes de la RDC préfèrent aller épouser les femmes d'ici, non? C'est ça, non? Les femmes de chez nous. Mais non, Nous, non, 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 on n'a pas dit ça. Aucun problème avec le fait que les hommes de là-bas viennent épouser les femmes ici. Aujourd'hui, là, le mariage de ce qui s'est passé, je ne vais pas citer les noms, hein, je vais pas citer les noms, vous savez déjà. Le mariage des deux personnes là. Nous, ce qui nous fait mal, c'est quoi? C'est l'argent qu'on gaspille dans cette histoire-là. Parce qu'aujourd'hui, là, le peuple congolais souffre à un niveau pas possible. À un niveau pas possible. On a nos papas retraités qui n'arrivent pas à recevoir leur paiement. Les hôpitaux, aujourd'hui, là, on va Et prendre le quel cas de rapport? Quel Non, rapport Quel est le de votre- rapport? Bon, tu vas y aller, ça te- Non, c'est capable, biso tobotoli bino ba richesse na bino. Eh, zela te, solo, assis, ça. Vas-y, ma chérie, Suka. vas-y. Oui. Vas-y, ma reine. Aujourd'hui, là, on a Maman Gouabi qui a fait peut-être 6 mois. Bana bazo kota te. Pourquoi? Parce qu'on ne paye pas les professeurs. Maintenant, si on a nos problèmes. Non, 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 non. Là, on est en train de parler. C'est un débat instructif, non? Moi, je parle du plan Mais quel est le rapport avec l'amour? Non, L'amour, non, on non, va non, écouter non, non, écouter ici depuis non, tout à l'heure. non, Vas-y, homme. maman. Chaque homme a sa Baki ba bino po ba bibo zaka ben poli. Chaque homme a sa préférence. Ma chérie, oyo matokanga zolo, tala elongi na ye kuna lokola liboko. Ya mbwa, zoba. Préférence na ye. Tala ye kuna. Nalobi, hein. Qui capable d'Angela Ma chérie, eza sujet te. Oyo koloba n'importe quoi. Amour na mbongo eza deux choses na yo Abele mosusu yo ekolobela ndenge peuple na bino Congo yoka tela te mazi te aloba oloba na ye na ye botika ye asilisa ye aza na raison na ye ah moto aza na raison na ye Solange. Fille capable zela ye kolobela débat. Mais tika aloba oyo ye aza Mais biso tolobela débat ya bolingo. Ya bolingo. Solange yoka totika ye aloba oyo ye aza na mposa koressortir. Vas-y ma chérie. Vas-y loba ma chérie. Eh, Débat ya bolingo. Mais bolingo, eza nango na préférence te, eza na frontière te. Nous, on n'a aucun problème que babakala beno baki kweba kento awa. Problème eza nango te. Nous, notre problème, c'est l'argent du pays qu'on est en train de gaspiller là. Déjà, nous, à la base, les filles congolaises de Congo-Brazzaville, on n'a pas la même éducation avec les filles de la RDC. Nous, on avait une autre image des hommes de la RDC depuis le bas âge. Biso tobani tobenga bino ba Zaïrois. Donc, pour nous, les Zaïrois, c'était des gens qui ne sont pas instruits. Baza ba kuluna bato ya Okosi. Omoni fille capable ate mabe. Omoni okosi yo nde moto oza Ici, s'il vous plaît, la famille. Nyama yebi Les gens débat te. de Congo Nyama. Brazzaville, s'il vous plaît, Solange Zanan, les Oui. gens de Congo Brazzaville, s'il vous plaît. Si vous avez envie de mettre vos organes là, allez-y chercher des lives là où vous avez tant de haine. Pas ici. Oui. Mon panel est ouvert pour tout le monde. Si vous avez envie de parler, vous êtes en train de voir. Néné, elle est de la RDC, moi je suis de Brazzaville, ainsi que Solange. On est en train de parler ici, en famille, on parle, on rigole. Si vous voulez On rigole. venir avec vos haines à la con, cherchez vos panels, là où vous avez l'habitude d'insulter. Moi, j'avais dit ce que j'avais envie de dire hier, c'est fini. Aujourd'hui, on est en train de rigoler. Si on veut parler, on se taquine, point barre. Mais si vous voulez ramener votre haine, ma chérie, Tu as le temps de monter dans les lives, tu peux rallumer aussi ta caméra et tu parles, tu dis ce que tu as envie de dire. Pas des insultes ici, s'il vous plaît. On se respecte. Abandaki déjà mabe, fille capable. Nayebisaki yo nini? Abandaki mabe. Lere yo koti, oza na langue no, olobaka lobaka lokola biso bakizengi toyebi français te. Français nini yo oloba? Français osangisi na kikongo, ma chérie, mais biso toloba français ti ebandeli ti suka, tosangisi na lingala te. Ah, solo yo mpe longo kuna, ebandeli ti suka wapi? Loba yango kaka, ebandeli ti suka. Yo moto ozomona nene alobelaka yo, loba ti suka yo moko ti. Nene aza. Mama Fede, mama. Nene. Likambo nyonso kaka nene, yo lobaka ti na Nene aza. Ye bato. Mama Freda aloba, aza Frida. Maman Freda, tu peux parler, maman. Nene aza kota lingala. Ngambu nini? Mama Frida aza ngambu nini? Biso to bino? Allô, maman. So aza. Maman Frida, on vous écoute. Yo mpe liyango ya kosala baorgane ndenge moninga oyo nakitisi mama. Désolé mama, ayo eza panel ya kofunya te. Oyo ozomona ndenge tozokende na Olga, tozoyoka yo. Koma connexion bango. Hey! Nene a la raison. La ministre. Nene a mpenza na raison, eh. Boyokisanga soni mpenza. Yango bozaka wapi? Yango baconnexion yango bozala wifi te. Oui, allo. Allo, la ministre. La ministre ya biso. Oui. 42 ou 43? 43, déjà 43. Oui. Ouais, vas-y. Non, moi je suis montée parce que il y a une fille de Congo Brazzaville qui disait que parce que le gouvernement ne paye pas les retraités. Mais le problème, c'est pas le gouvernement. S'il y a un problème des paiements des retraités, des enseignants, il faut s'adresser au gouvernement. Il faut parler de la politique. Mais qu'est-ce que ça a à voir avec l'amour? Est-ce que Nathalie Tumba, si, Mbumba, Bumba. Elle est pas membre du gouvernement en RDC. Nous, quand on a des problèmes, le gouvernement de Tshisekedi, il ne paye pas les enseignants. Il ne paye pas. On s'adresse directement au président, au gouvernement, au premier ministre. On ne s'attaque pas à l'amour, par exemple, de la famille Pembe. Ça n'a rien à voir. Ma chérie, je peux te répondre, la ministre? Oui, vous pouvez parler. La ministre, je disais ceci. Tu vois, si il y a des Congolais de la RC qui sont en train de mettre des organes parce que Kiki a eu des difficultés au pays, il y a eu des problèmes qui s'est passés en interne, on ne peut pas tout dire ici. Si aujourd'hui des gens ont en train de parler de ça parce que il est allé gaspiller de l'argent, tandis qu'il y a des gens chez nous là-bas qui sont impayés jusqu'aujourd'hui, 9 mois, 10 mois, on leur paye pas. Tu vois un peu? Voilà pourquoi tu vois des Congolais en train de mettre les organes dans ça, en fait. Et de ce cas, c'est l'enfant du président. Voilà pourquoi on en T'es parle. capable, S'il t'es n'était pas, capable. attends, Je attends ma chérie, comprends, oui. ma chérie, attends. S'il n'était, bah, attends, attends ma chérie. S'il n'était pas le fils du président, des gens allaient s'en foutre complètement. S'il n'était pas le fils du président, des gens allaient s'en foutre. Si des gens en parlent aujourd'hui parce qu'on sait que non, c'est le fils du président. Non, ça vous fait donc très, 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 très. Néné, pardon, je vais finir. Fika, bah, moi, je comprends parfaitement ton point de vue. En fait, Oui, tu as mon raisonnement, tout à moi, fait. je t'explique parce que tu as dit non, la fille, elle est venue dire pourquoi, parce que, est-ce que nous, nous, ça nous regarde pas, même s'il y a quoi à voir l'argent du gouvernement. Non, si on est en train de parler de cela, si tu es en train de voir des Congolais de la RC en train de parler de ça, parce que c'est le fils du président. J'en dis, C'est le fils du capable. président. S'il n'était Je pas le fils du comprends. président, s'il était peut-être colonel, on allait s'en foutre de sa vie privée. Mais tant que c'est le fils du président, il y a les enfants que son père n'a pas encore payés, il y a les travailleurs qu'on n'a pas encore payés. Voilà pourquoi tu es en train de voir la communauté congolaise. Mais Et c'est pas ils sont là à parler de ça. Ni capable. Laisse la capable. fille Attends, parler. attends, je vais te Laisse la terminer. fille Parce que, parler. en fait, Fille moi, je capable. Ici, comprends, c'est français. je comprends parfaitement votre revendication par rapport à ce mariage. Merci, ma chérie. Parce que c'est quand même l'argent des citoyens lambda qui travaillent Non, à non, la arrache-pied. ministre, c'est pas l'argent. Qui Yo, travaille Nene, depuis. Adriana Silisa, nga nazo Il a ses comprendre ye. épargnes à lui. Non, Zélia, Nene, Zélia, tika pardon. Silisa, Moi, je comprends les Botia drapeau ya revendications. RDC, botia drapeau, bo manifester français. Bana Zaria. otia drapeau, omona nde na obloquer bango. Ba osala La ministre, parce que eza Ok, panel la ministre, botikala naloba la ko, ministre, pardon, nga La naokita na ministre, ngai. s'il vous plaît. La ministre, s'il Naokita na vous plaît. ngai. Capable eza gentil na bacongolais. Là, pardon, tu ne peux pas comprendre ndenge bango balingeli biso to comprendre wana, impossible. Pourquoi? Parce que Kiki, depuis le bas âge, il travaille, donc il a des épargnes. Abali na mbongo ya gouvernement ya bango te, abali Nathalie na biso na mbongo ya baépargne na ye. Azalaki na épargne là, ye na gouvernement azalaki na épargne MDR. Mais il travaille. Néné, il travaille. Néné, en fait, ngai na mati parce que la fille a parlé. Moi, je comprends. Oui, ma chérie, yo mati parce que la fille a parlé, non? Voilà pourquoi. Oui, en fait, ça, je n'ai pas La fini. fille, Je comme n'ai si pas, vous avez- je n'ai pas Parfois, la terminé, fille, en elle est fait. victime. Parfois, son grand-père, jusqu'aujourd'hui, on lui paye pas. La Voilà pourquoi j'ai Je n'ai pas terminé. En fait, bozokata ngai, en fait. J'ai compris Je la n'ai pas fille. terminé ma pensée, en fait. Maloba ya Sese Seko Mobutu. J'ai compris la Ya fille. Kabila le On père. suppose aussi c'était de On votre est- côté Non, aussi. Des fois, na ils mettent les Cynthia, organes. Et voilà pardon. pourquoi je comprends aussi ma communauté. Ils ont le droit de mettre les organes dans ça, au fait. Oui, vous avez raison. Batika biso aloba. En fait, fille capable, vous avez Je t'écoute, ma chérie. Vous avez complètement raison. Vos compatriotes ont droit parce que c'est votre argent. Mais le problème que dernièrement, il y a même pas longtemps, il y a un des petits-fils de Denis Sassou Nguesso qui s'est marié, mais Hugues, il s'est marié avec une Rwandaise. C'était même pas chez nous, c'était même pas à l'étranger, c'était chez vous. C'était aussi l'argent des contribuables de Congolais. Mais pourquoi ça, vous n'avez pas parlé aussi? C'est ce que moi, je ne comprends pas. Ma chérie. C'est que moi, je comprends pas. Parce que quand c'est à l'étranger, en fait, moi aussi, parce que l'argent, Dan Nathalie, abali pe na RDC te, abali na étranger, biso pe ba Congolais RDC, il faut peut-être loba, que pour ani, ake kotisa mbongo na, Ah, chez fille capable ya kobloquer te. Arabe kuna. Pardon. Oh, non, qui sait, qui sait pas ni. Te kobloquer Ba Arabe kuna. te, kobloquer te, eza yango basentiment live. Batia, Bayebi. nalingi te, basentiment wana nalingi yango te. Donc, moi, en fait, je dis, les Congolais de Brazzaville, ils ont parfaitement raison de dire que c'est l'argent que bato bazo souffrir. Ça, c'est tout à fait normal. Mais Nathalie n'est pour rien, en fait. C'est pas de sa faute. C'est pas de sa faute. Est-ce que Nathalie abengaki Kiki aya kolinga ye? Non. C'est comme biso faute na biso ba Congolais RDC toza na kati nini? Mais non, et en plus, les stéréotypes que vous disiez que non, nous les filles de la RDC, on est facile. Non, moi je suis désolée. C'est un préjugé qu'il faut bannir en fait. Je vous dis, moi je suis congolaise de la RDC, moi je suis pas une fille facile. Donc vous voulez généraliser que toutes les filles de la RDC, de l'ouest à l'est, du nord au sud, sont des filles faciles parce qu'il y a eu une fille ou un. Toi, ce n'est pas facile, il y a les autres qui sont faciles, ma chérie. Non, moi, je suis pas d'accord avec cette opinion-là. Ah, cette opinion, tu n'es pas d'accord. Mais quand on dit que les filles de Congo-Brazzaville sont vilaines, ça, non, en fait, je n'ai pas dit. En fait. Non, moi, j'ai pas dit que vous êtes des vilaines. Mais moi, je dis, ce genre de pensée, dire que les filles des R sont faciles, moi, je suis pas d'accord. Non, ça ne fait pas mal, hein. Alors, donc, assumez alors. Non, mais ça c'est Léa qui dit, moi je parle pour moi en fait. Ça c'est mon avis à moi. D'accord, ma chérie, j'ai compris ton avis. Hein. Tu n'es pas d'accord qu'on vous traite des filles faciles. C'est ça, non, ma chérie? Là, parce que c'est pas. Je sais que tu n'es pas facile, désolé. En fait, la RDC ne se résume pas à des influenceuses de TikTok ou de, je sais pas, de Facebook. Ah. Et c'est pareil aussi. Et des Solange, hein? Non, Néné, elle parle pour elle. Elle parle pas pour la RDC. Moi, je suis pas. En fait, c'est leur opinion personnelle. C'est pas l'opinion de toute la République, de toute une nation. Ah. C'est pareil aussi lorsqu'on parle de Congolaises de Brazzaville. Néné, on généralise pas. Pas mal. Ezala yo, ezala biso, baboya biso. Baboya biso. Baboya biso, la communauté. La ministre, c'est bon. D'accord, merci la ministre. Maman Keto, on vous écoute. Eh, l'enfant béni d'abord. Oui, l'enfant béni. Toka connexion eza mabe ya bino. Enfant béni. Oh, bonjour. Béni. Bonjour, fille capable. Bonjour, ma chérie. En fait, moi, ça me fait ni chaud ni froid. Parce que il est capable de se marier avec la personne qu'il veut, mais le fait qu'il est ministre, il est déjà dans le gouvernement. Il y a des gens qui souffrent ici au Congo. Parce que nous qui sommes au Congo, on connaît les Il réalités. revient dans les mêmes choses, ma chérie. Toza na posa bolingo. Tozoloba bolingo. Mama, na boyi na ngai te bolingo. Ba peuple bazosouffrir. Wana kende koyebisa tinani président na bino. Nani Denis Sassou Nguesso. Vous vous racontez Tika ya l'opinion na ye. Okoloba nini mama, tolingi te politike awa te, bazoyoka na biloko mibale, bato bazosouffrir, moto abe aobala, aosala foyer na ye, eza rapport nini na politike? Bato bazosouffrir, yo ozosala rapport nini? Azosala vie na ye na mwasi na ye, eza na rapport te. Oh, biso deya bakongo bra Kinshasa ngo toyiba bino. Na mwasi na biso mpe toza contre nango te, aza baloba na bango te. Capable, eza na rapport te, bolingo na nini na politique eza na rapport te. Moto foyer na ye. Koto wana boza gentil te. Est ce que soki boza impayé 6 mois nde interdire na ministre kobala? Abala te. Eza interdit nga mpenza, eza interdit, aza na tort. Abali. Maman, vas-y bébé, l'enfant béni. Maman, biso toboyi. Maman, biso toboyi na biso te ya bala, aza libre asala bachoix na ye, il est libre de faire ce qu'il veut. Mais le problème est que fallait asala yango même na mboka awa, mbongo ekota na mboka, parce qu'il y a des impayés ici là. Hein, maman, il y a des impayés ici là au Congo, il y a des gens qui souffrent au Congo ici là. Parce que si nous parlons, parce que c'est un membre du gouvernement, vu qu'il est ministre, c'est un membre du gouvernement. Maintenant, l'argent qu'il est allé gaspiller là-bas. Mais nani fille capable de ko remarquer Congo dans son pays. Nous, on n'est pas contre son mariage, on n'est pas contre son mariage. Mais on plaint parce qu'il y a des gens qui souffrent ici. Là, là, ba famille ya bato. Bazo koko kofuta bandako te, bazo koko kofuta bana bango l'école te. Parce que ba impayés, il y a des 2 ans d'impayés ici là au pays, ma chérie. Toza na biso moto toza na pays, toyebi réalité ya na bato basali ba 2 ans baimpayés, bazofuta bango mbongo te. Yo osali, oza na 24 mois, un 24 années impayé, maman, c'est beaucoup, c'est beaucoup quand même, c'est beaucoup. Confondre nyonso oyo sikoyo toasu na débat wana te, parce que na Afrique mobimba, kaka na Congo Brazzaville te, même chez nous. Oui, même na Congo Kinshasa. 6 mois impayé. Botika, toza na influenceuse na biso ya mati, botika ye aloba. Nalobi e. Bozela nene ya Fi capable, bato na bino. Nene, oyebi ozozwanga motu depuis bana. Fi capable. Tu me prends la tête. Bato na bino batika na débat ya bolingo, parce que les impayés eza kaka na Congo Kinshasa te, Congo Brazzaville te. Nene, alors natunaki yo ke soki ezalaki moto na biso abalaki moto na bino, yo olobaki. Yata biso te. Tonga tosepte. Biso toconsidéra bino bandeko na biso. Boza bandeko na biso mpo toyokana. Tala, tala, toza na influenceuse na biso awa matie. Nani? Kento. Keto. Azala mingi na nani te. On vous écoute, maman. Présente yo, olingi osala lokwa award. Olingi osala lokwa award bondeni, lokwa biso toza nani te. Nene ya mpe aza fiances na biso. Yo omona nene ya mokie. Bonjour, boconfondre na ndeko na ye, boconfondre na ndeko na ye. Biso mpe une minute mpo na nene ya. Pardon. Nene ya banda kala, nene ya. Mbote. Oui, mbote na biso. Banene ya baa bato ya kala. Mbote. Kento, toyoko normal kaka, toujours en attaque. À la table, normal mpo nini aza. Voilà. Vas-y maman. Nalobi boye, ngai nazo comprendre bino mpona eza ndeko na bino. Bino bozolinga tolobela te makambo oyo etali souffrance ya bakongolais na kati ya libala ya Kiki. Mpo na nini bino bozoya kolobela yango? Mpona déjà Nathalie Mbumba andeko. Bongo bino bointeragir na nsima, botika ngai naloba na nga. Botika ye asisa, après na nsima bongo répondre. Botika ngai naloba. Bino bozo interagir mpona nini? Déjà un, mpona un aza ndeko na bino Nathalie Mbumba, e Kiki oyo abali Nathalie Mbumba ape ndeko na bino d'un côté, biso aza ndeko na biso na côté moko. Twana raison toloba oyo tout tozoloba na baréseaux sociaux, parce que Christelle Denis asali 60 ans de travail, même si asali depuis 60 ans, a épargné pendant 60 ans, akokokisa mbongo oyo akobala l'autre là te, akokokisa yango te. Même 60 ans de travail, ata épargne na ye ekosala mbongo akosala libala wana kuna te, kolouer baavion, kodéplacer bato to asali. Même na 60 ans de travail, il ne peut pas faire ça avec ses propres économies. Mbongo oyo ayaki obalela Nathalie Mbumba yali mbongo ya gouvernement congolais, ya contribuable congolais. Yalini mbongo ya tata na ye, yalini mbongo ya mama na ye, yalini mbongo oyo akolokota ou bien ajouer nango Congo bet soki nini te. Yali mbongo ya bacongolais oyo ye azwi akobala nango. Bato so bazotomboka dernièrement, batombokaki. Mpo na même rwandaise oyo ministre alobi ke babalaki rwandaise, bino bolobaki te. Même na rwandaise oyo koko na ye akenda kobala, bato basalaki balave, balobelaki yango, parce que mwana ya leki ya Kiki wana oyo abalisi wana, koko Sasu wana, mwana wana akenda ala quel mbongo akosala mariage oyo ye asalaki wana? Ana mbongo akosala mariage wana te. Ya mbongo ya bacongolais nde bango bazozwa, bazokende obalaka bongo. S'il vous plaît, s'il vous plaît, bapays na biso Oui, maman. Wana sikoyo tokomi okota na badébat politique ici. Tokota na débat politique parce que nous aussi, chez nous, eza mpe na bafamille présidentielle oyo basalaka bagaspillage ya mbongo. La so bolingi bose plaindre na mbongo na bino, makambo ya politique wana, bosali débat ya makambo ya fiscalité na bino ya Congo Braza, comment bakonzi na bino bazogérer mbongo. Ici, on ne parle pas de ça. Ici, sujet fika mpe balobaki asepeli te parce que Nathalie Bumba abrise foyer ya gabonaise. Sujet ezalaki bongo, makambo ya mbongo na bino nde bosalelaka. Ah, d'accord. Là, au moins, je n'ai pas compris peut-être le vif du sujet. À quel côté? Oui, le vif du sujet, c'est ça. Oui, Nazoka. C'est ça, c'était pas au fait, Néné, elle a raison, c'était pas, on parlait pas de, en fait, quand j'ai fait le live, on ne parlait pas au fait de la politique. Non, je savais pas, je venais d'arriver sur le live, c'est quand la ministre parlait, sinon c'était pas au début. Il s'appelle comment, ce que Kiki a fait? Le sujet était ça. Non, en fait, on ne parle pas, je sais que tu es vraiment dans la politique, maman. Je suis désolée, madame. Bino so boza problème na ba 24 mois, biso toza kuna ba problème ba 36 mois. Donc biso toza na mbongo te ya mbongo na bino nde. C'est un enfant, aza mwana président. Non, nayebaki sujet te, non, nayebaki sujet te. Namonaki kaka ndenge ndeko na biso oyo ministre alobaki abalaki rwandaise, bino bolobaki te. Ekomi ya RDC, bokomi oloba. Mpe fille wana aza rwandaise. Nganji wana. Ya biso, mama na ye nde. Fille wana aza rwandaise te, papa na aza mongo ya biso, mama na ye nde aza 50 rwandaise. Bokabake kuna pwani, aza kaka ya biso. Tata nde aza mongo, mama na ye nde aza 50 50 50 rwandaise, 50 kinoise na biso. Merci, maman Keto. Donc comme si sujet ayaki yango te, bozoloba mpona nini? Donc wana nako interagir te. Ngai nayaki kokanisa boya kolobela makambo ya mbongo ya congolais, yango wana nalingai naloba mpona mbongo na biso ya bacongolais. Comme sujet yango te, nkolo sika pa bakosala makambo ya mbongo, nakomata, nakopesa point de vue na ngai. D'accord. Merci. Ouais. Merci beaucoup. Omoni ya répondre bien, Brazzaville alingi yo mingi, Maketo. Bisous. Tolinga Ba hypocrite. Mama Eloba. La dit. Si capable. Bonjour Néné, bonjour. Bonjour. Bonjour, ya wapi yo? Ya wapi? Ya biso wapi? To bango. Soko otalika elongi, ocomprendre ke naza kino. Ma chérie, yo matière mpona oloba soki otali elongi, kita sikoyo oke kolakisa elongi na si n'importe quoi. Soki otali elongi, kita, bayebi so na panela nene Toonime la galerie, toonime ya boye, ya wapi, ya wapi? Elongi yango eza ya ndenge nini? Eza extraordinaire. Kita na se olakisa biso elongi. C'est la jalousie, eza nani? C'est la jalousie. Ma chérie, on t'appelle Sophia, on t'écoute, ouais.